Jolotame nabimaka te, nabimi lelo seke makambo ezali o zakome akama ebonzoke izaite monolele nde bato nyonso ezali première primaire ezalaki nano batala ba age batala soki toza kocomprendre nini nini nini. Ah. Nakuti deuxième primaire, makambo ebandi. Eza na classe te oyo enyokolanga lokola deuxième primaire, eza mpe na classe te oyo ngai nanyokola lokola deuxième primaire. Ngai na deuxième primaire, franchement, tonyokolana. Ntango ye aza kokanisa tonyokola nga, alobi: "Zela, mon frère, tour na yo mpe ezali." Na école primaire toza kotanga système ya batrimestre. Tozali na mpasi mingi na mitima. Naza kopesa bacondoléance na nga na famille biologique ya papa Kodi Maiputu, na famille artistique ya Bakodeme mpe na famille Salomo mobimba. Baarticle nyonso tozali awa mpona kohonorer mémoire ya papa Kwedi Maiputu, Mese Dialo, ve na biso vemaye oyo atiki biso. Tokoki kotelema, tobeta maboko makasi mpona article te. Telema, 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 telema. Bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Bravo Papa Kweni. Bravo l'artiste. Bravo Papa Kweni. Bravo Papa Kweni. Bravo Monsieur Diallo. Merci, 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 merci. Baprince ya bino, topesi merci mingi na bandeko bamusicien chrétien oyo balekaki awa, babeti miziki mpona Nkolo. Sikoyo tozoprésenter mosala oyo papa Kwedi asalaki na mokili oyo. Azalaki motei na nzela ya lisano oyo mpe asekisaki bato. Bato misusu komona yango teke ome ndenge nini toye matanga ekomi lisusu toseka. Non, ezali façon na biso tolelelaka. Balobi pongi mosusu eyibi nga, nalali lisusu na pongi misato, naza kolota ndoto ndenge tozala lobi na cinquantenaire. Nati tokosala bamarche, tokolongwa na cinquantenaire, toyipai boye, toyipai boye. Ndenge natambolaki bongo, elembisi nga. Nalobi naluka esika moko na vwana. Esika nakende kovwana, ndenge nalembaki, pongi eyibi nga, nalali lisusu. Sikoyo na pongi ya mine. Bon, merci. Phénomène. Vraiment, oyo ezaka nzunzu nde bomoni nga boye, mais naza éprivé. Ififi oyoki, naza éprivé. Nabungisi noko na famille. Noko na biso wana ali kokufa trop, akufa biso kaka na mamwa mike mike. Omona akufi, oyo eza cinquième fois na ye akufa. Bandeko, tolo oyo eloko nini akufi liwa na ye te, akufi yango kaka bongo. Noko azalaka na mwasi moko. Mwasi wana awutaki kobuta, mais banda azalaki na mokumba, mwasi ya noko alelaka kaka: "Alibumu pasi, alibumu pasi, alibumu pasi." Biso oyibaka te. Mwasi ya noko alela libumu pasi banda na 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4. 4 mois ya mokumba, 5 mois, 6e, 7e, 8e, alelaka kaka na 9e mois ake kobota. Ntango abuti mwasi na ye, abuti bana mapasa. Ntango abuti bana mapasa, Timba na Nzuzi, bana wana bakutami na mokili, baza koyokana te, conflit. Ti mwasi anoko acomprendre ke bana oyo baza koyokana te, bakoliaka eloko moko te. Azwi nano mabele na ye, akaboli oyo ya droite mpo na Timba, oyo ya gauche mpo na Nzuzi, moto na moto na libele na ye, mpo matata ezala te. Timba, esprit ya conflit, alingi kotika Nzuzi te, ntina niveau azwi libele ya moninga, atiango poison mpo moninga akufa, atika na mabele nyonso to mibale. Ye moko atia libele na butu poison. Tolamuki na ntongo boye, noko akufi. Lelo totamboli mingi, tosali baréunion, toyeba noko akokufa mpo na nini. Ese noko afimaki to nini? Afimaki, eh? Afimaki. Tour mosusu akufaki ndenge nini? Azalaki convoyeur. Baconvoyeur baza lokola neti baboyi chauffeur, ba aide, pardon, nabongisi, aide chauffeur. Bango bakendaka nzela ya Bakongo. Ndenge bakendaka wana, ye avandaka na chauffeur na liboso. Moni nzela ezalaka molai, ntango mosusu fwebes ekokuya, ah, bulembu ekokuya, aningisi ye, to ntango mosusu aremplace volant mpo tukoma. Yoka yango, dukure. Sikoyo oyebi Bakongo, nayibaka te, eh? Bakoka kobumba likambo te. Ndenge bakendaka, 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 azwi mwa babengaka kisina, eh? Abeti lisolo mpa chauffeur: "Moni ndenge toyaka banzela oyo, nga nalembi na nga banzela milai milai. Ndenge naza kozonga boye, naza kofungola na nga ta pharmacie na nga to nasala bukiti, natekaka na nga. Nalembi makambo ya kovoyage, kovoyage, kovoyage. Eza lokola boke boye, eza boye, kovoyage, kovoyage. Nasala ta bukiti, nadebrouillaka vie malemi malemi." Chauffeur epesi ye motema ndenge kisita alobaki kifianfuta. Mbala moko apesi aide chauffeur na ye punition. Alobi: "Yo loko ozobeta to lokolo na mbongo, okozonga na nga nzela moko te. Okovanda kuna na carrosserie na likolo kuna, mpa bantaba bayaka, basaki ya masango, babido ya mafuta na bino nyonso tuna basaki ya fufu, bokoya likolo awa, okovanda te." Chauffeur, yo opesi punition na mutu na kanda, me oyebi te ke mutu wana asungako. Noko mpe azalaki mayele, azwi mbongo na ye, akuti na société, amati likolo ya carrosserie, azwi makolo na ye, akutisi yango na mabende oyo ezalaka na carrosserie, mpo akoya na likolo, peut-être basekousse, akoki kokweya. Mpo akweya te, abumbi makolo, akutisi yango bien. Baza koya, baza koya, baza koya, baleki Kisanga, baleki bamboka mosusu wana wana na kozonga, bakomi bakote ya Kasangulu. Nzela ezalaki molai, chauffeur alembi, motu akoningisa aza te mpo aza na nsima. Mbala moko chauffeur abandi konemba. Elongo ya konemba ekomi konemba, eza pongi oyo ezalaka ozolala na ozowangana. Mbala moko ntango aza koyaka bongo, motuka echanger nzela, emati bordure, bordure ekoti na ravin, ravin tonneau. Ntango esali tonneau, sikoyo noko azalaki vigilant. Nzete moko ezalaka wana, ekotaka yango moko. Noko asote, adiembeli na etape. Ntango adiembeli na etape wana, motuka econtinue korouler. Aza kotala ndenge eza kobeta tonneau, ye aza kotala, ye adiembeli na etape, aza kotala motuka. na bango euti na biso mosika. Tala bato baza kokufa, makila bato eza kosopana, basaki ya masango eza kopanzana, bafufu, babido ya mafuta, mafuta eza. Ye aza kotala ndenge eza kotourner, etourner, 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 ekomi na coin moko, etelemi. Moko alobi: "A Nzambe, soki chauffeur oyo apesaki nga punition te, nde nalingaki kobika te. Tala punition apesaki nga, ndenge ebikisi nga." Alobi: "Tika na sambe." Akumisi nano Nzambe ya kodiembela na etape: "Oh Seigneur tout puissant, OK Jazz, merci. Soki chauffeur oyo toswanaki te, nde na nga mpe nakufa. Mais na punition apesaki nga, tala ndenge nabiki. En tout cas, Nzambe, merci, merci, merci." Alobi amen. Ntango asisi koloba amen, eza kosenga sikoyo ifo abenda na etape etape, abima na mokili mpo akende koinformer bato ke bato bakufi, bokende koluta bibembe. Abendani tour ya liboso na etape, abendani ya mibale, azoyoka loketu te. Abendani ya misato, azosentir pepele. Abendani ya mine, alobi: "Te, nazalaka boye te, natala." Atala boye, passeport. Nzoka makolo, ndenge akundaki yango na mabende, carrosserie ntango ekendaki na makolo ekendeki. Epesi ye kanda. Alobi: "Oh, mais Nzambe, ngai nakumisi yo, mais nakose retrouver boye. Tika nazongela Nzambe na prière." Azongeli Nzambe na prière sikoyo ya kanda: "Mais Seigneur, soki oyebaki, mais fallait ozwango kaka nyonso ti bondama oyo otikali ngai na kosala yango nini?" Epesi ye kanda, afungoli maboko na ndenge akende kokufa ya solo. Eske akokaki koyela biso ndambo wana te? Phénomène. Bandeko, boyebi nga, ntango nazotanga classe na école primaire, en tout cas.